Bon, Freddy Makela. Eh. Moni yo. Yo Freddy Makela. Keba. Hey! Nzambe na ngai eh, Gino, bon voyage zoni ba kangolo alobi na tongo. Ah, bamba. Prêtre. Eh. Tala nasalela bango expérience balinga bakotisa ngai balingai bakotisa ngai na baje na bango ngai mpe nakende kotoka mpo maboko nde wana bopesaka ye mbote wana nye oh. Bapete mike yo. Oublie pas, il y a plusieurs rois. Mutu mosusu akozala catcheur aza roi. Mutu mosusu mpe akozala na ye nani na domaine na badomaine roi akozala. Est-ce que toi tu penses vraiment que non, tant tolobaka roi des animaux, lion aza mpe roi? Tu peux te payer un lion otie mpe couronne. Taba wana mpe ntango mosusu aza roi, mais c'est pas la personne qui est à côté qui est roi. Lui, il est simple valet du roi. Donc le roi, c'est la chèvre. Parce que roi chèvre wana, est-ce que aza déjà na banganda taba ou bien azali? Si tu veux prendre le trône, frère, bats-toi pour avoir le trône. Parce que Fally mpe ntango ayaki akutaki basuive les guides, bagrand mopao, akutaki ba wenge ezopela banini kaka yo nde atindaka nini maître beta ye, babeti yo ovimbi ale oye koloba ka yo okoki komela bamasanga na oza na baniongo, tu te fais arrêter, bakangisi ngai. Oyebi bato batangaka bakombo ya bafali wana bakangisi ngai wana, ils savent dans l'air intérieur eloko nini. Biso to bana banda eloko yango mpe ezwi nango te. Non, ezwi te ya pacho mwana pa banda. Yo moko pacho refi mwana pa banda. Ngai yo moko mikangisi, yo moko mikotisi na et puis oza na photo ata ya la place ovanda ye te. Fo photo ezala te. Tomoni ya ndeko na mwasi, bandeko na bino bachroniqueur bazalaki wana, baye baye kosoutenir ndeko na bango oyo yo ata mutu moko te. Kana mo eloko no mwa asinga so mpe nani na bino nayebi te, azotambola na yo. Finalement, vous avez commencé à citer le nom de tout le monde. Héritier abimisaki po soki okangisa ete Héritier ayeki wana abimisaki. Avanda na émission na nga azalaka kuna, nakosala kuna, ngai banda kotinda ngai na finga Héritier na Ferre. Yo baprésident minene boye, yo baketinda yo ta bafille mosusu, yo yo batinda yo. Bopacho efficace. Zela nonga sisa no yo président Héritier, yo ke lofinga ye, yo ke lofinga président Ferre wa liboma na mutu no ngai nako permettre makambo ndenge wana te. Ozobenga bango baprésident na ya litio te to mpe ya solo mpe? Baza na ba DNA ngai. Marque ya nyama kwa ezalaki Fally Ipupa te, bongo ya Saratola ezalaki nani? Je ne sais pas. Et puis, et puis ah, la fille dont tu parles, wapi? Saratola oto okangisa dernièrement oyo abimisaki Fally Ipupa akangisaki ye. Est-ce que tu connais la sœur? Okoki pa na tuni ye, akoyebi soki non. Et puis babilo ndenge wana, ntongo okekangisa moto, il faut confrontation. So bamoni moto yango te. Et puis babilo ndenge ezala nini mingi mingi omona bofali confrontation bino bamisia boyaka te. Babilo mona ezala nini, omoi bo non baprofita na eloko wana. Yo moko oza na mobali no moko eza mosu ya procureur, kanga nango esala base po bino bokomi makasi na base, esala base omikangisi. Ntango mosusu jongo aza nini na Los Angeles. So olobi bongo te, zela non. Soki na ngai eza mpona mama bongo. Benzema. Bongo Pacho RFI baotokangi dernièrement kala na bafali mpo mpona émission basali. Na Australie kuna alali, abengi abengi na kalamu alokanga ye na Australie. Oh, ezalaka mingi wana. Mais mponi ntango ayaka bakanga bato te? Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. À vous, chers internautes, bonjour, mbote, bonsoir, annonce bolanda mwana mboka Benji Benzema, elle est grossito de la presse congolaise. Merci na équipe technique na mwana mona Peggy Bokele pour le poste de vie, na mona Merveille Mapuya et puis l'archevêque de la presse Mike Lokamba. Et puis Dédé Botala, Guy Botala Tala, mon frère aussi, je te salue. Merci à vos confiance na kosambelo bosambela ete tozala bonne santé boye tolamuka nakembo na lombangu na kopesa mbote na lomemia mpe na lombangu pa ya code mondial ya Willy Mochen, notre vieux. Merci beaucoup. Namona mbala moko Amisi Nzau, Antoine Mukuna, namona mbala moko Sanda Wasese nanga Maria Mediop na Lune, et puis Malastar Maraville, Angola t'appartient, et puis Déborah Baby d'Or, notre petite sœur na Lyon, et ça va bien. Je suis là avec Gino Liaki, Léa de Fally Ipupa. Bozoka Daman, ba ba son ya bien ezobima. C'est sûr que toza maintenant na un ya ba poulet ya F victime. De ye mutu aza invité na nga lelo. Lokwa kobeta guitare ezala cop na ye. Oyo nzembo nini? Katafa. Bonjour Gino Liaki. Ouais, bonjour Benji Benzema. Ouais. Donc salut à tout le monde. Ah, tout ça na la site Nyon. Ah, toi en Afrique Elengi. Ah OK. Ah OK. Il y a président boss. Apesi bambota trop, donc il y a une amie babouye place là où ça va mal, il y a une place à Kendaka. Quand ça va bien, il y a Kabouya mutu na ngai. Te, napesi président na bino mbote, napesi mbote to. Donc quand ça va bien boye, aya nete. Oh. Quand ba trophée boye aya te. Et puis je profite pour dire un grand salam à Fally Ipupa Makaluji. DiCaprio, la merveille. Donc le number one de la musique congolaise. Donc on a salué Place Azali. Merci en tout cas pour la porte au Fungole Libiso et à Australie aujourd'hui. Je crois que demain, tout le monde déjà va commencer à prendre son avion pour l'Australie parce qu'il y a vraiment pas mal de mélomanes à côté kuna. La musique na biso, mais il a fallu normalement décapsuler à Kenny. Donc ça veut dire après Papa Wemba, après les Makoma, ça date de longtemps. Aujourd'hui, Mais Elon, Fally Elon est a ça, Moura Kendaki. A réouvrir sous support à Australie. Donc allez-y maintenant, c'est ouvert. Est-ce que Fally pour nini aki osalaka showcase bana mema mpe bino? Bon, showcase, ça fait partie aujourd'hui d'un spectacle au pied. Donc ça dit, c'est. Bon, en fait, bah, producteur, mosusu, neti kuna, ndule beta kala. C'est question, c'est un peu de pouvoir réveiller les gens. Donc, so ba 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 qui na Instagram na ye, à la kai batu, à la prochaine. Donc à la prochaine, cette fois-ci, vous avez peut-être ba Gino Lia qui na pointe, ba Alex Chou na pointe, ba Wallo na pointe, ba Zagalo na pointe, ba Télé na panti. Donc ça veut dire la prochaine fois. Donc à la kai bango à la prochaine. Bon, en fait, il est allé d'abord lui-même découvrir cet endroit. Net pas ça la na state ye akendaka boso ye moko, na Europe asalaka ye moko, na baAfrike partout azokende liboso ye moko. Après na batesta, amonike terrain yango siko eyosenga siko banoko baya toya na biso. Y a pas de problème. Donc avec Fally, il y a de l'assurance. Il y a de l'assurance. Gino Liaki, ça fait combien de temps vous avez aimé la Fally Ipupa? J'ai ma question surtout dans mon tour. Donc, aimé la Fally, sur na Fally, na, il y a Serge Nabango, ça peut faire 27 ans. 27 ou plus. C'est le début de carrière. En Donc, fait, carrière Fally, na, solo. il y a Serge Nabango, ça fait 27. Mais Fally DiCaprio, na DA directeur Gino Liaki, musicien na ye, mwana Wana nde mosala na ye. fonction. Wana nde sikoyo Directeur peut-être, DA. Et DA, Wana donc nde. Directeur artistique. Yango to kata ngo kaka na moke DA. Bon, ngam na comme ça pe kombo wana nde mwana valeur, hein. Boko, oh, ezalaka nango te, kombo wana ezala te. Oh, ba bakapa ya bazala mpe ba DA. Bon, aye okoma après ngai, bon, fait, bon, ye moso tuni ayebisa yo. Ye mpe ntango azalaka pe na baye na mouvement na bango déjà banda kala awa na ba New City awa. Banda obenganga DA point. Bane wana. En fait, depuis kala ozala mpena deya, yango esalaki emema. Ouais. Oyo évolution Fally Ipupa, bato ebele mosusu baseplenda Fally Ipupa, basenga ye mpe bamain aranda bango baascenseur te. Lelo bango neti bamaître Gims seri basala basection d'action, bango bando osenga la main ya Fally Ipupa de King, andolakisa mo bafia. Lelo maître Gims na propre effort na ye, lelo aza maître Gims, mais esalaki na bato wana ascenseur abia wana ezongisama te, baso bien te na Fally Ipupa. Po ani Fally aza ndenge? Maître Gims na Fally, c'est une nouveauté pour moi, hein. Je ne pense pas parce que je me rappelle, c'était les ça date même pas de 2 ans. J'ai vu vidéo moi Maître Gims demandant à Fally que non, à quand la sortie de ta chanson? C'était Eloko. Wana kala te. Ah, mais album yango esali 4 ans, ça fait pratiquement ba 2 ans yango. Tokosi euti olekaleka biso, moni succès ndenge enveloppé komokasa neti kala te, kala tota si ya, ça date pas de plus de 700 jours. Natala Instagram na ye, mais sikoyo yo mpe moto oyo apprendre nga que non, ça baficelle attendu mpa na bango, je ne pense pas na bagrand ndenge wana. Emoni bapolémique ainsi de suite, babiloko ya bizarre bizarre, c'est pour les petits artistes d'hier et d'avant-hier. Mpona bango bagrand que aujourd'hui la France tient à cœur, moto loka Maître Gims, je ne pense pas que à quoi en vouloir na Fally eloko te. Et puis Fally, ce sont des mecs, ce sont des potes, ils se voient à chaque moment, donc na bagrand rencontre na bango, ntango babengaka bango, bakutana. Eza baterrain oyo ngai na oyo Benzema toyebi yango te, donc ça dit eza baterrain minene minene. Biso te se contenter na biso na bilo na biso bakina awa bane. Laissons évoluer les grandes personnalités na bacoin na bango. Biso na biso tozalaka nde ya biso na En fait, biso. Batraita Fally orgueilleux, apesaka la main na bato te, osonga bato te. Ebo Diamond, Diamond azwi yango ndeni? Parce que le dernier, c'est Diamond, azwaki yango nde bongo. Nani, Lambio Lambio azwa yango nde ebongo. Bendoson azwa yango nde ebongo. Burundaise moko tozwango mpe kaka na studio Tokosi na biso, azwa yango ndeni ebongo. Nani, qui encore? Innocent Baluma azwa yango ndeni ebongo. Nani lisusu? Innocent Balume. Ezalaki na sisa na bato bazwa yango mpo olobi na nga atanda bame te. Sikoyo naotanga nasi bato naotanga déjà, ese eleki ya 5, nabakisa combien? Eleki 5 te. Eleki 5 te. J'ai cité Innocent Balume, j'ai cité Lambio Lambio, j'ai cité Bendoson, j'ai cité nani, bakisi susu. C'est le Scram. Okotanga te. Oyo nto rappelé nga, c'est le Scram. J'ai cité ba ba jeune mo bazalaka na banda la MK soko nini wana, bazalaki na groupe na bango. SRK. MK soko nini, je sais pas, j'ai oublié encore le nom. Bango mpe bazwa featuring. En tout cas, il y en a plein, hein. Nani, l'argent appelle l'argent, maman, oh, nani, comment elle s'appelle encore, la dame Barbara Kanam, elle aussi. En tout cas, moi, si je peux en citer, donc depuis carrière na ye ebandi, ça fait 13 ans aujourd'hui, il y a plus de 50 wana na Kin. Si je peux aller dehors, ba Jean Martins, ba ebele. Oza ebele. En fait, Tino Liaki, Fally Ipupa de King, yo ozalaka na ye na système ya groupe d'accompagnement oyo asala bo accompagnaka ye. Lokola abimisi album ne Contrôle oyo ezocartonne bien makasi, idée eza nini mpona bino baetikali baproblème? Parce que wana eza album na ye, tozela nini? Projet eza nini? Osala kaka babiloko na ye moko? Pour les projets, déjà je tiens déjà à annoncer déjà que nous sommes dans un projet de quatre titres, quatre singles de chacun de nos musiciens, donc na label na biso. Il s'agit de Nathan Moukala, il s'agit de Nathan Moukala dans Petit Enfant, ayebi ve nanga moko, Freddy Tagar, mignon na elongi, mignon ntina poche. Nani, chef atela ayebi Evan Tumba na Anvers, Papi Kalombo ayembi Poison Kasereka na Afrique du Sud, et enfin Junior, Junior ayembi nani ayembaka kaka la fois passée, j'ai oublié le nom, c'est un monsieur du Canada, d'Angola, nani, monsieur d'Angola là. Ayembi Presque tout court. Te, ye te. Ayemba Prince Tukus avant. Te, aka ye te, wana ezalaki kayu te. Ye bayemba ye te, bayemba te, ye azalaki kayu. Bayembaka, ayembaka la même personne mpe areyembi susu. Donc c'est ça quoi. Donc alors sikoyo mpona baprojet wana sikoyo, oui, single yango. Donc ça veut dire nous avons, normalement nous devrions procéder dans le même système oyo tosalaki nango ba libre parcours. Nous avons remarqué que non, libre parcours c'est bien, c'est bon, bien osala yango, mais bon, tellement que non, nanu vraiment biso tozwi bapa ya kotambola bien te na sens nini plus on nous produit, parce que net nous parlons de libre parcours wana, tokoneta déjà badépart ebele. La plupart ya bacompositeur oyo bacomposa libre parcours wana baza su te. Déjà sur 7 personnes baza absent. Bamosusu bolongola bango, bamosusu, la plupart ya bato ya 622. Oh, nani, Junior azalaka? Te, mais oyo otanga sikoyo bazali, tanga bato. Walo azali. Azali, nga nazali, Nathan azali, Kusu azali, nani so azali? Bolo Yana azali. Bolo Yanga azali, Ateli azali. Je crois que wana kaka, mais ezalaki na 28. Willi mpe azali, Willi ye batiaka nzembo. Zagalo azali, Tyson mpe azali. Bamisusu wana oyebi bango ti? Bato ya 622. Nani aza? Mijo 622, Cambodge même dans la Oh, Cambodge basala 622? Oh, bongo asali. Wende otika ya azwa mokanda. Aza nango déjà na poche te. Fallait banda mouvement, aza nango na poche. So okende otikali ye mpona baraison ya mokanda. Bon, bref, Cambodge, les petits, ye ma 622, ye totiaka 300, 311 na katikati, na katikati. Bon, ayaka na membre ya 622. Nani, nani susu atiaka nzembo? Bon, le dernier na bango ya Tony Gattuso, donc fuite de Mahomet, donc ye nde Mahomet nde. Le dernier na wana? Ye nde mwana suka, mwana suka, ye moto aclôtura mirama. Asota bataka nzembo mpo nini esalaka ke? Non, babiloko kaka ya motema malamu ka ya Ifanjo nde ezalaka kaka. Oh non, en tout cas vraiment, oh papa, naina bala mwasi na ngai côté États-Unis, abi tobala na babiloko ya kobala na wana. Ondie bamomi ya kina na commune to bapekisa biso kobala bango. No, naina bala, ah, ozobala, bon, ça va, zela nanu, sala lokola ndeko na yo ya soliste nde asalaki, asali mariage, toyeki après na koma okende na ye déjà okema na ye ya bamariage na ye. Donc je parle d'Alvarito Solo, donc je les salue place azali. Déjà na oloba, je les salue place il est. Kolimbi, oh Benji, tu poses une question, tu me poses une autre en même temps. Bon, en fait na banda na wana kuna. Ozongela yango, asala neti ye ndeko na ye abalaki, ayeki torenie ntango koma mabota nde amekaki suki kozonga susu après na sambuya nde alongwaki na ye. Non, Tony Gattuso abi, donc ça veut dire aye na ba ano na ye o ngai fo nabala baano mibale. Donc banda totikali na baano ano mpe nzuluka nango. Donc na non, natikala omoni nango te. Ta biso nyonso toza nango célibat, toza na biso nango te, mais toza na kina, tozovivre. Et puis atika famille na ye mosusu ezali awa. Biso bamisien nde tozalaka neti nga na 4 enfants, yeba, 3 bazali awa, moko azala na Libreville. Wana info. Bon, bref, ye aza ngo bango 5 barentre mpe. Heureusement Faci atie ntina 7e so ntina 8e, école ya gratuit. Opère atindaka rien, ngaka aza so oza kuna nde bambongo ezobota na poche. Otinda te. Tala mosala wana ya kozala na poto eza na bakolo nango lokola bagéri voka. Il travaille là-bas, il a grandi là-bas, il a étudié là-bas, un collègue note puis mbote te. Ya tomonani bien. Ah, ok. Ben, Géri Voka lokola ba ba bombastique na ele asalaki avocat, mais azocontinue mpe kodéfendre bato kuna na États-Unis. Sikoyo yo, sikoyo otikali omi osala musique kuna, so yo otya ba rock and roll, otya bango wapi? Sikoyo otya ba Jay-Z wapi? Place na bango yango kuna. Na bula okima te. Bon, en tout cas vraiment ngai, oui, buli ya ko ya koluka koémerge na poto ezali, mais kokima nde te. Kokima sens nini? Po yo toza 622, toujours yo okima, toloba. Wana ekomi, voilà. Wana 6000. 6202. Parce que jour yo okima yo moko eza 632 642. Te wana ma 6222. Te moni na groupe na biso, oui, bapekisa kosenga te. Parce que je t'ai parlé des cas de tuninga cas ya Cambodge, na ayebisi ke asengaka. Asengaka mais ba délai oyo asengelaki eleka. Donc ça s'est transformé en 622. Neti ye pe. Tony asengaka asenga abala aka na bano na ye ti lelo ano tomona yango na misapi na ye te. Oh. Oyebi te ntango mosusu alingi akanga foto na state alongola yango. Et puis na bamonde wana neti kokima, bon bref, neti ngai sikoyo so na bino atikala kuna so bavie lokasa wana fo bakufa kufa na bango, ngai nde nabeta na baplace na bango, c'est pas Oh. normal. Bavie nguma balaka kuna déjà, bakompanaka peut bien. Je préfère peut-être servir mon groupe. Il y a un jour où peut-être ekosenga que non, que j'aille me reposer peut-être na kokende kuna. Mais cela ne veut pas dire que non, les ambassades so nakenga mo bayambanga te. Bayambo te. Kwani? Avali to bayambaka te. Na state ni azonga. Non, j'ai quand même, non mais on parle pas de lui, mais j'ai quand même ça kenda déjà state ye moko. Nakenda su te point. C'est ya bano akende oyo biso akenda deux fois na oyo biso, mais na oyo aye akenda une fois. Bon, peut-être ata mosusu délai ya nini, délai ya mariage Ezali. Ezali expiraki. Dino Liaki, on est avec Dino Liaki, un de poulet de Fally Ipupa, le King, Russell. Dino Liaki, tous un programme, Bobeta quand? Tranquille. Président Ouais. Yakan. En tout cas, vraiment, nous, nous, ce vendredi, on a été sur émission, on écoute à jour, nini. Écoute à Lelo, quand Ah, même. Lelo, donc ça dit demain vendredi, nous sommes à Halle de la Gombe. C'est pour un concert VIP à Halle de la Gombe. Donc, c'est au Bétiona, directement, 3-4 jours après Toké Zambie. Tant au Zonga, bah, le 28, le 29, le 4 octobre, Toké Kisangani, on est Toké sur la province. Tobandi serait la province. Parce que bino okansaka voyage ezalaka fo okende ba Tanzanie banini. Po bato mingi bazalaka somi bakeke. Ah, ya biso to voyage. Oui. Mais est-ce que vous servez aussi les gens? Boningi kaka festival ya Mani ya Goma wana nde bobi bokei te. Kisangani nous attend. Nous allons là-bas, donc nous allons jouer. Et puis tozonga na masuwa te net. Dernier groupe mo bakenda ma bo leader Benda. Baninga mosusu ma kati ya bwatu. Brr, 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 brr. Bon, en fait, je sais pas, ah, voilà, c'était pour rigoler, mais bon. Bref, biso tokende Kisangani, on joue le 4 octobre. Tant tozonga wana directement sur tozota la le 25 décembre. Bon, en fait, novembre, je sais pas encore le programme, mais je crois que ce qui est à Paris déjà, c'est pour Mali. Et na mboka moko boye, nayebi te so eza poisson de décembre ou bien poisson de janvier. Mboka moko ya Afrique kaka. Bon, jusque là, comme j'ai pas encore de précision ya mboka wana, nabeta en frein. Il paraîtrait. Il paraîtrait. Tozokende mboka moko boye, frontalier na nini na biso. J'étais encore le nom parce que j'ai pas de précision sur ça. Wana ba programme a Fally Ipupa déjà Wana demain. sikoyo, wana sikoyo année prochaine, tant tokoka 2020. Tokotika février boye. Merci. Wana Benzema, donc bosana monga caméra. Boulot donc toujours pour Bercy eza, eza à peu près ba stade des martyrs, hein. Po bato balobaka, non. Beta na stade des martyrs to ndima. Ndeko nanga. Kasi yo pe ke beta Bercy. Toyoki lisolo parmi ba invité ya Fally Ipupa na Bercy. Maestro Fabro na Robino Mundu. Est-ce que c'est ça solo? Bon, les invités souvent batia yango surprise. Mwana selo ba rumeur toyoki. Nga mpe ba rumeur sikoyo na croyaka na bango te, parce que rumeur mosusu mpe ya mwa boye, oh non, balala na report 4 jours. Moi te ezalaki nango rumeur. Est-ce que moto wana akozwa su courage alobaka ke non, balali na report ata na orchestre na biso te, orchestre mosusu? Parce que chroniqueuse wana aza non seulement aza zoba et puis amayele te. C'est l'information qu'elle elle a. Il te. La chroniqueuse homme qu'elle a cherché à diffuser, c'était non, rigoler, bah, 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 Dino Liaki balali na report. Oui, tolalaki, sikoyo, salut, après. Est-ce que prochainement, so bato balali awa oloba susu? Mpo na bimisa ezoba. Bandeko nanga bolala te na bandeko nanga musicien. Na bandeko ya ba Benji so basali buzoba, attaque-le directement. Oh, ah, Oui, attaque-le directement. Directement on attaque. Nalobi boye. Il y a quoi qui se passe entre Fally Ipupa na Innocent? Oyo nzembo nani? Arkeli featuring. Sikoyo bastar à dimension internationale boye, Fally n'a jamais eu à avoir de problème avec eux. Alongwe na national, aya ntina loko. Je pense que ça, non, en tout cas, vraiment, je ne pense pas que na ba matière du jour na biso il y a des problèmes. On n'a pas de problèmes. Benji, lelo na ntongo kaka na otolamuka na ntongo, nakomi kaka Fally. Eh, fo mona makambo ebimeli nga wana ti. Okomi ka Fally? Nakomi kaka Fally na YouTube. Eyindi DJ, DJ Abdul azodiembela Fally, nyonso kaka Fally. Fally azozonga na Australie, Fally kaka ebebeli Fally, Fally na Fally kaka. Namoni au moins 17 émission nano, nazwi ntango otanga kaka 2, etikali 15. Yo yesu na mosusu. Ya kuwa tomona. Ya Innocent rien. azokende, atie bacouronne ntina bataba. Non, mais ça, Attaquer. ça j'ai déjà expliqué. Moni, ba couronne, oui, on en vend ça partout. Eza même na ba carte ya jouer. Moi, bubu babenga yango roi. On en vend ça partout et puis on en fabrique. Bato kutu mosusu bazosala yango, bato ba nini ya manzanza wana nini, batomate bazosala yango et puis balatisa yango mpe bamiss, baso bamiss, je sais pas, balatisa bacouronne wana, babilo ebele. Et puis ça s'appelle couronne, ça s'achète. Mais mpona baFally, c'est devenu na mérite. Fally ne s'est jamais appelé roi, il s'est fait jamais appeler roi, on lui a appelé roi. Moi, je me rappelle, c'était en Abidjan. Ah, ça. Akita na avion, bayelaki ye couronne wana te, bayelaki ye ya traditionnel. Bametie ye, eza en forme bamaputa, batie yango na motu, basimbisi ye kane, balatisi ye liputa moko na mopanzi pour lui dire que non, il est de, donc il est devenu roi, il est devenu roi. Mais sikoyo, quelqu'un qui est devenu roi pas par lui-même, roi de la musique, pas d'une nation, pas d'un nini, donc ça veut dire na génération, non, c'est lui le roi. Il s'est fait appeler king, ainsi de suite. Bon, en fait, on l'appelle king, ainsi de suite. Mais n'oublie pas, il y a plusieurs rois. Mutu mosusu akozala quartier, aza roi. Mutu mosusu mpe akozala na ye nani na domaine, na badomaine, roi akozala. Est ce que toi, tu penses vraiment que non, tant tolobaka roi des animaux, lion aza mpe roi? Tu peux te payer un lion, otie mpe couronne, tabana mpe, ntango mosusu aza roi. Mais c'est pas la personne qui est à côté qui est roi. Lui, il est simple valet du roi. Dans le roi, c'est la chèvre. Parce que roi chèvre wana, est-ce que aza déjà na banganda taba ou bien azali? Voilà, point d'interrogation. Point d'interrogation. Le roi chèvre, est-ce que aza kaka vivant ou bien basi bakrochaki ye déjà na ba bloc commercial na bayolo kuna? Toyebi te. Bon, ata mosusu azobukola bango, atie bango na ndako nano. Oui, mais sikoyo avivre ntango mosusu mpe 20 ans na kiroyauté ya taba wana, est-ce que Yuma no kaka, c'est que yuma no kaka Fally Ipupa abebanaka na bapeti na ye, ezalaka baproblème. Ye alobi aza yuma na ye te. Itaka Fally Ipupa oyo tomonaki bafoto ntango Innocent azali na ba 12 ans, ke Fally Ipupa mpe otisa poa. Mais eloko ye arepéraka, alelaka Fally Ipupa, basala nzembo ti lelo clip esalama te. Fally abuda abi akosala clip na Innocent te. Clip ya nzembo nini? Oyo basalaka featuring ya Innocent, bayembaka na Fally Ipupa, clip ezalaka te. En fait, est-ce que Benzema, est-ce que okorappeler nga clip ya nzembo ya nzembo nini, na Arsenal de belle mélodie? Na mpona nzembo moko rapidement, so clip nango ezali: natelefonaka na minuit na ntina, natelefonaka na minuit na ntina mpona nzembo wana. Eza clip? Donc il doit se faire discuter avec lui-même. Nzembo wana eza na clip te. Clip ya Humanisme eyo tobima mikolo, mais ça quand même pratiquement to ba une année, parce que album wana ebima na novembre. On dit c'était hier, on dit avant-hier, ekokisa une année bientôt. Déjà une année eza na 12 mois. On peut faire des clips chaque jour. Yebisanga nzembo nani. Code d'amour eza na clip te. Est-ce que on est censé faire des clips chaque jour? Nzembo la guerre est commencée, tout le monde eza na clip te. Bon, eza album ya Fally. Nzembo mpe ya la guerre oyo toyemba na nini na power ezalaka na clip te. Natuna kutu mpo wana ezala na clip te. Mais aosala ngo kaka te, ye mpe Fally abaka na baprojet, parce que lui ne dé... moni biso bamusicien tokomprenaka te ke non, biso neti na baniveau na bango badépendant, bazalaka mpe na bamanager na bango, bazalaka na baconseiller na bango, bazalaka mpe bazalaka entouré na bato na bango. Fallait avant ça likambo, il demande souvent son entourage, il demande non seulement son manager na Universal. Moto epesaki occasion babi non, en tout cas cette fois-ci tu peux tourner. Même la chanson Imana nde ebimi actuellement, tu sais combien des images oyo bafaire baza faire voir biso que non, clip ya Imana ebimi, mais oh, c'était pas le clip en question. Ekobima na fin. C'est pas chaque jour qu'on fait des clips, c'est pas chaque jour ovandi kaka boye mpona Mais bafanatike bacritique clip wana, balobi eza na niveau Fally Ipupa te. Nani ya Imana, humanisme yango mabe ya te. Bon, siko peut-être ata mosusu fo naluka na nakutana na réalisateur wana, parce que moi je sais que c'est bon pour lui. Il faut natuna ye. Moni bato ya art, bango baidentifiaka eloko na bango na motu, parce que yo ntango olingi osala clip, yo opesi yango mpa ya réalisateur, réalisateur asali projet ape abisi ekozala boye. Il sait pourquoi il a fait ça, parce qu'on pouvait aussi faire ça dans un salon, topemi na bakiti, ebimi en couleur makasi. Je ne pense pas bacaméra na bino eleki oyo peut-être basalelaki wana, nayebi te, mpo oyo abiso ezobimisa biso image bien. So réalisateur wana asali yango bon point. Nga mpe mokolo nasalaka nani échantillon, Wilbri Kayembe, natuna ye na bi Wilbri mpo nini couleur nango eza babi mikolo eza boye, tala kutu image moko ya boye naokende na ndenge ya mikolo oyo. J'ai consommé ça comme ça. Baréalisateur na moto aya cope na ye, cope afali eza koyemba. So bayebisi telema wa tofilme wa telema, bafilme quitte à monteur na baréalisateur bayebisi non, nalingi boye te, salango boye, salango, salango boye. Oyebi aire moko boye, critique mpe eza eloko motivateur ya eloko yango mpe motivant. So eza bongo te, clip ya nzembo ya, nazwaki exemple ya Celeo ya danger, ya combien de vues? Te, natali te. Ebima kala, humanisme oyo tobima peine omoteke. Oh, mais ça, un niveau monté. Oh, Bodo, toi tu parles du niveau aujourd'hui. Oh, c'est le un niveau Fally Ipupa. Ah bon? Oh, dans un niveau maestro Fabregas. Ça peut un niveau Fabregas. Donc c'est dans un niveau nani ya Innocent, Innocent Balume. Te. Innocent leki na niveau. Niveau musique, Innocent leki. Yo, en fait, yo aza niveau ya vie Bombenga. Te, wana ya question. Ya jour yo ya mbanga na question. Vie ya niveau Charlie Adjanga. Nalobi boye. Zela nano. Te, zela nano. Yo otie deya baclasse na musique, otie baportrait. Namoni yo komokende na polémique. Zela jour nanga baquestion, nga na te. Mais nayebi soki non, en tout cas le clip eza bien, mais na bacommentaire wana sikoyo naomona bato mosusu, en tout cas on kiffe, bato mosusu baoyo bakiffe. Wana bafani ya Fally, Lerai Mago oyo balinga Fally. Kasi bato nyonso Fally balobaka yes. Soki oza na likambo moko oloba ntango omona Innocent wana odéborde, ekozala nini? Non, mais en tout cas moi je pense qu'aujourd'hui nde nayebisaki yo, le number one de la musique congolaise, c'est Fally Ipupa. Il alobi te. Non, je n'en disconviens pas. Il peut y avoir opposition ou bien non. Biso nano tovanda nano na république oyo te, bato motu mo azoprêter serment na palais du peuple, mo azoprêter serment na Limete. Non, omona te. Ah, à un certain moment tozali na république na biso, tozali na deux présidents de la république, deux parlements, parlement debout na parlement mosusu eza na palais du peuple. Donc c'est normal. En tout cas le numéro 1, ça se fait sentir na baproduction. Tu joues où? Quand tu veux t'estimer être, porter l'emblème du pays, mpo osali nzembo moko ya succès ilelo bolobi. Napesa exemple par nakende na ntango mosusu, mwana na mbeya mbeya asali succès na kina wa na bavacance dernière. Est-ce que soki aye concert akobeta mbeya mbeya pendant une heure, bato bakolemba mpe ti akoluka sa nzembo nde moko boye, bato bakokita na piste abi, ah, oyo toyebi yango te. C'est la même chose. C'est la même chose. Fais-toi de tubes pour prétendre être champion. Parce que biso pour Fally, on a du mal aujourd'hui. Tant bazwaka micro, vous voulez quelle chanson? Oyebi ba bruit oyo eyaka wana. Mutu mosusu Arsenal de belle, mosusu power, mosusu échantillon, mosusu, donc ça veut dire mutu na mutu azolobaloba na nini na ye. C'est ça la grandeur d'être numéro 1. Si tu veux prendre le trône, frère, bats-toi pour avoir le trône. Parce que Fally mpe ntango ayaki, akutaki basuivre les guides, bagrand mopao, akutaki bawenge ezopela banini, akutaki serin moko benga quatre points cardinaux, bacour de grand, bato moko boye indéchirable, badusola bango na katikati, quatre coins cardinaux wana epanzana nango bamo adusola. Ozo comprendre? Donc ça veut dire, moi je conseille peut-être étant mosusu na bato, je sais pas, nali na majorité ya bato, si tu voudrais prendre la place que occupe Fally depuis 2006 jusqu'aujourd'hui, parce qu'il en a fait 13 ans avant na kitimo, mais bino moko bobenga ye Mobutu, mpo nga nabenga na jamais Mobutu. Mobutu asala 32 ans. Mon père, etikali 20 ans. Etikali 20 ans, il a déjà fait 12 ans, 13 ans déjà d'expérience ya mosala carrière solo. Affaire ya kokangisa bamusicien, bakoma kokangisa kaka bachroniqueur. Toyebi ke Fally le premier, mais tomoni Fally mpe akoti na makambo oyo ezanga ntina. Lelo oyo ezalaki Sara Tola, tomona Fally mpo bakangisaki ye poni soki Fally, est ce que Fally mpo mpe kofinga mpe Sara ye mpe mpasi bo akangisa ye? Nayoki mama ndenge na kati Benzema. Nauti oyebi biso tout à l'heure que non, essaie seulement d'écrire Fally Ipupa na YouTube na ntongo, oyoka. Te, na yango nalobi. Zela na biti, toke maleme. Nayebi oza garçon mo bien averti, surtout soki olatika gulu, ozala intelligent. So otali, oclique, baclique Fally, toutes ces émissions là bakoma Fally Ipupa, Fally Ipupa, Fally Ipupa, tu le verras jamais dedans. Tu verras que des analyses, des fois des injures. Tu verras que des analyses. Analyse, c'est des fois des injures. Mwana moko boye naomoni mikolo na la samba wala mokaa na ntongo moko boye. Nyamako. Azongela nkombo na ya prénom na ya solo. So Cédric mene po aboya nkombo wana, nkombo wana eza. Bobanda okangisa na moto ya liboso ye. Te, oyebi moto akangisa ye? Je vais citer le nom aujourd'hui, ye moko ayebi, ye ayebi moto abetaka ye pati ntina biso moko azala na Matete. Oyebi kaka bana Matete, de naissance déjà aza na judo na ye na catch na ye na nzoto, ye moto akangisaka ye. Nani petit yango? Bon, cité bakomba bato. Bon, petit wana nde bazali bapetit, omoni bagroupuscule lokola babana baFally, Fally. Balekisa na Molière, baboyi Fally Ipupa, afingaki Fally Ipupa. Mais est ce que afingaki? Oyo afingaki te. Afingaki Fally. Tu t'en prends zela tu non, ah, asala yango te, alibéra même Fantomas. Mutu moko akende okangisa Fantomas, Fantomas akoma kolelalela, alobaka ke o non, esanzaka ye. Ayebisa biso vérité na abimisa ye, parce que dossier yango ti lelo ezali. Moto alibéra Fantomas, alibéra Mark House. Fantomas, moi je parle de Fantomas. Mark House. Fantomas, moto alibéra Fantomas ye te, moto akangisaki ye na place na ye. Abi ah, ce garçon fanatique moko mpeka, ce garçon exagère trop, trop à ton nom, nakangisi ye. Tant ya yabi non, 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 je veux pas du mal. Atindi bato na ye, baavocat na ye, bake kobimisa Fantomas na prison, batika ye. Fantomas akanisaka. Ngai Ferre ye moto abimisaka ye moko, ye baFerre moto abimisa ye. Bon, nayebi te so toloba motu moko. Ngai nabi Fantomas. Ngai abi Mark House. Ngai abi Fantomas. Ngai abi Mark House. Nakuna te. Ferre moto abimisa Mark. Ngai naloba mama. Ngai abi Mark House. Moi je parle de Fantomas. Fantomas acomprendre, ah, prison mpona nini? Bon, mponi Fantomas, ah, prison esanzi ngai, mponi ozoloba motu mosusu abimisaki ye alors ye alobi prison esanza ye? Kasi po président na ye mpe abimisaki. Ye pas comprenant te, babengaki ka fantôme, fantôme aye président wana. Mark House yaka ye. Fantomas président auti olia vungule epe apepa wese, président maboko osali te solo, président tu peux sortir. Ngai ngai abima ndenge wana, amoni libanda mama oselembao, mama atrace trace trace, tiaki epa ayekuta mpe car mpango jour ya mbula ebetaki. Voiture mai, voiture yango mpe ezala ndambu boye, mai etondaka na lopango tia car nyonso ya mai, abandi opepa mai na car ti emoni azongela bamamu na ye. En tout cas, bon, ya Nyamakor ezalaki Fally moto akangisaka ye te. En tout cas, moi, je te dis, je ne travaille pas chez Fally, na équipe de justice na ye. Je ne travaille pas là-bas. Moi, je suis directeur artistique. Ce que moi je sais, le gars ne s'est jamais pointé na place po akekangisa moto. Mpo na nini? Parce que tous ces gens-là oyo basalaka baémission na bango chaque jour, et ça parle Fally Ipupa eyindi, Fally Ipupa eyindi, mpo na bando okangisa na bango te, parce que son nom baosuye yango. Bato yango mpe baa na baadresse nango, toyebi bango, ba www nyonso to wana ezali kala ono nasala na clé boa, ezala na poto mosu ecréamer neti Afrique Info ya Frank Semai, adresse ezali awa te. Fally pa France Semai pa kokoma eyindi efali, mais toyebi adresse, soki ekangisi mbala moko, ozo comprendre? Donc ça dit elanga na sisa, tokoki ekangisi mbala moko. Mais Fally aloba nini? Ye aza artiste monene na pays, atalaka yango lokola Michael Jackson. On accusait Michael Jackson de tous les maux, pédiatre, ainsi de suite, biloko ebele bano funda ye. Mais moi, je n'ai vu jamais Michael Jackson akotanda bavoka ebele atinda bakanga moto. C'est la même chose avec Fally. Parce que ya marque ya Nyamakor ezalaki Fally Ipupa te. Bongo ya Saratola ezalaki nani? Je ne sais pas. Et puis la fille dont tu parles, wapi? Saratola oto okangisi dernièrement, oyo abimisaki Fally Ipupa akangisaki ye. Zela, non, est-ce que tu connais la sœur? Non, okoki pa na tuni ye, akoyebi soki non. Et puis babiloko ndenge wana, ntongo okekangisa moto, il faut confrontation ti so bamoni moto yango te. Et puis babiloko ndenge ezala nini, mingimingi omona confrontation, bino bamisia boyaka te. Babiloko ngo ezala nini, omoi bo non, baprofita na eloko wana. Yo mo oza na mobali no mo eza mosu ya procureur, kangangako esala base, mpo bino bokomi makasi na base, esala base, omikangisi. Ntango mosusu ntongo aza nini na Los Angeles. So olobi bongo. Te, zela, non. Soki na ngai eza mpona mama bongo. Benzema. Bongo Pacho RFI baotokangi dernièrement kala na baFally mpo mpona émission basali. Na Australie kuna abengi na kalamu alokanga ye na Australie. Ezalaka bino wana. Mais mponi ntango ayaka bakanga bato te? Babino na bino babese, bino fo botika yango. Yo mpo mpe kokomikangisa na biso. Bon, nayebi biso deya programme. Zela, non, zela, non, nayemi na ye so programme déjà le 20, le 27, le 27 septembre atoa na Zambie, tosala 3 jours kuna. Omona yo ke komikangisa, obenge bacamarade no bacameraman oyo bakangi nga na kalamu mpo kaka ozwa bapete. Te, mpona kozwa ku bapete te, ozwa bapete te, parce que ndeko na biso, ezela, no, ndeko na biso Gloria Olangi, on a quand même vu des, tomona bafoto. Te, kokende nanga kuna te. Eloko tozala na makambo awa. Bon, bref. Totika mambo. Tozonga, tozonga. Ndeko na yo Jino Oliaki, ntango bakanga ye nga na nini, na nini, na 24 na p crime, bomona bafoto ti, bomona bafoto ti, bomona bafoto bakangaki Jino Oliaki, ayingaka viole, bakangi ye banini, bapasolinga bilamba banini. Abimisa ngai, namibimisa na misu makasi na otele ya liboso ya major. Major aobetabeta misu ntina bima. Fally abimisa yo? Ngai. Ah, Jino Liaki. Omoni na omoni bato. Omoni Fantomas alekelaka, omoni, omoni nde bamosambwa, omoni nde bamosambwa. Yo ozwai bien. Yo olinga babengi Fantomas. Bon, Mark Auzi, kasi ozoloba. Ba Fantomas, comment d'ailleurs nayebi yango? Aza italien. Bango russe. C'est-à-dire, en fait, ye bango bango otanga bakoma bato bakoma kalamu. Bakango ngai. Afundaka bakango. Mais non, avant nakota wana, mettez-moi cet animal à côté ici, na boma boma ye na motu azopose baquestion. Akangisi jour otanga kombo na ye Mark Auza. Fantomas, natangi kombo na Fantomas. Bongo otanga wana, ye alingi yango. Boyo kombo na Benzema. Kombo nanga Benji. Bon, Benji Benzema. Te, wana otanga ngai. Yo kasi Fantomas mpe. Kombo na vrai, kombo yaka Fredi Makela Makola. Bon, Makela. Te, Fredi. Makela. Te, tanga bena Fredi. Makela. Te, Fredi. Makela. Oh. Makela. Ala stratégie abanga kasho. Bon, Fredi Makela, moni yo, yo Fredi Makela, keba. Hey! Nzambe na ngai ye Jino, bon voyage zoni bakangolo alobi na ntongo. Ah, mamba prêtre. Tala, nasalela bango expérience, balinga bakotisa ngai, bakotisa ngai na bajeu na bango, ngai mpe nakende kotoka mpo maboko nano bopesaka ye mbote na nye. Oh, bapete mike yo. Tala, bimi baotya motu. Makasi nde ozala na obike bando yazelaka yo ntanga komone bo parce que nde ozala na okota kasho. Est ce que tokosala émission te? Ndenge nalobi, obike okota kasho. Ngai nakota kasho na mamni. Mpe nde otangi kombo na ye, mama nyonso olobaka mpo na yo, otanga kombo te. Fantomas. Te, ye alingaka bongo, tanga kombo na ye mpena normal. Oyo olobaki Makela, Makela. Fredi. Makela. Fredi. Bon, Makela Fredi. Te, ata bongo mpe bakango kaka sikoyo. Makelele po mtalo makelele kasi awa towana bandal makelele, oyebaki towana bandal makelele. Regarde comme il faut beau, beau vivre ici. Nabia affaire ya kokangisa oyo yindi dernière moto Fally mpo bakangisa ezalaki Pacho RFI oyo asali 4 jours na nini. Fally gagne quoi na kokangisa bato? Benji, combien de fois nakoyebisa yo makeno ndenge navandi awa? Soko biso toke le 27, toke voyage, tant tokomataka na avocat bakangisa ye, moto aye azalaki te, avoyage na ye. Papa, bino boprofitaka moto aoke mosika, toya na États-Unis kuna boye. Oh non, atindi maître nabeta ngai. Oh, mais otinda motu ndeni motu aya na avion, akomi yango, akomi na téléphone satellitaire. En fait, falaka ye moma na ensemble ya bato basalaka. Kaka ye moto atindaka neni, maître beta ye, babeti yo, ovimbi ale oye koloba ka yo okoki komela bamasanga na oza na baniongo, tu te fais arrêter, o bakangisi ngai. Oyebi bato batangaka bakombo ya bafali wana, bakangisi ngai wana, ils savent dans l'air intérieur eloko nini. Po biso toya bana bandala, eloko yango mpe ezwi nango te. Noni ezwi te ya Pacho, omona mpe abanda. Yo moko. Pacho Refi, mona mpe abanda. Ngai na otanga kombo motu te. Ngai, yo moko mikangisi. Nani? Yo moko mikotisi na, et puis oza na photo ata ya la place ovanda ye te. Fo photo ezala te. Tomoni ya ndeko na mwasi, bandeko na bino bachroniqueur bazalaki wana, baye baye kosoutenir ndeko na bango. Oyo yo ata mutu moko te. Kana mo eloko no mwa asinga so mpe nani na bino nayebi te, azotambola na yo. Mais finalement, vous avez commencé à citer le nom de tout le monde. Héritier abimisaki mpo soki bokangisa ete Héritier ayeki wana, abimisaki. Mpona otangi, mpona olobi nini, nani te, nani ebona na Materazi akobimisa mpe motu te. Materazi azali, baleader baza ebele. Materazi nani? Nazoba. Vibrator, oh. Nazoba Héritier, ezoba. Ye moto acharge akobimisa bato so kasi avide, kasi avide makala yango mobimba te. C'est ça, ce sera mieux. Toi, tu penses que bajournaliste bazaka oyo baza kuna, ezaka oyo baza na prison kuna, bazaka ye te. Baye mosusu baza na kati ya presse écrite, mosusu baso okoti na makala, ofouye bien ali. So tu te présentes, tu te prétends. Ye mpe moto abimisa nyama, oyebi. Si tu te prétends être ngai nabimisaka bato, mais prison ozala vide. Soki ntango ye babimisa ye baprisonnier politique, ezalaki mpe kaka ye si ezalaki ye. Bravo mobimisi. Toi, tu penses vraiment que non, na famille na bango, na famille na bango, papa na mama na bango et la grande famille, akozanga cousin na prison te? Mais si tu le fais pour les indisciplinés, pour na bato ya buzz, il fait semblant d'être arrêté, abombani na chambre na ye, 4 jours après osala neti neti osekwi, esimbi nango te. Soki yo olobi boye, zela nanu, zela nanu. Soki olobi boye, ekamusanga makasi boyo tobimisa Gloire Olangi, bino na Koffi Olomide, bino mpe bose faire voir nde bobimisaka bato. Bo Ferre mpe aza choqué komona ke Gloire Olangi afingaki ye ntango ye akangisi ye. Fally Ipupa abimisi mbongo na Koffi Olomide. Auti Australie. Kuna Fally Ipupa atindaki bavocat. Avocat ni na koma maître nani? Oyokai bamaître ngo nde baloba te: to remercier Fally Ipupa, to remercier Koffi Olomide. Yo otalaki yango te? Maître na biso, bamaître oyo ya biso. Oh, natia image ya bato batala image. Oma te, maître ngai toyebi ngai. Bamaître ya biso. Te, bamaître ya Gloire Olangi baolobaki merci ya Fally Ipupa, merci ya Koffi Olomide. Mpo ani fo basenga bango merci? Bon, en fait, je sais pas, peut basengi merci. Bon, omoni makambo mosusu nde eza na bon, moto mosusu. Et puis Kofi, namonaki te. Kofi azali nde na Lubumbashi. Oh. Tous ces gens qui l'ont cité, bongo Fally atindaki, bongo Kofi atindaki. Oh. Bo basenga yango merci mpo na nini? Yo otalaki yango? Nga natalaki mama wana ba merci te en tout cas, mais Benjamin, je ne sais pas te dire. Ferre aza choqué. So nayebi so lelo Ferre aregrette makasi qu'il fallait mpo pakozala derrière Glo Olangi to Koffi Olomide mpo bosala ye pasi. Moi, je ne pense pas que la fille de neti Gloria, je ne pense pas que leader président na ngai Ferre Gola moto akangisaki, je ne pense pas. Oh, Ferre Gola moto akangisaki ye? Azalaki te. Oh, Ferre, nga nayebi. Azalaki te. Te, nga nayebi soki Ferre azalaki te. Nga nayebi. Namonaki moto mosusu, mais namonaki te. Bona akangisaki? Namoni kaka bato, bato, moto aza koswana na ye. Yo omonaki bainterview? Moto aza koswana na ye, ye moto akanisaki te. Bomoni bainterview? Moto aza koswana na ye za nano, aza koswana na motu ye no. Yo yo ete bazoswana na Marc Alouge. Marc Alouge en États-Unis. Ah non, na Marc Aouze kasi. Na Marc Alouge en États-Unis. Na Marc Aouze. Baza koswana, il paraît bazoswana na Fantomas, bazozongisa na banini. Fantomas alembi na vérité ya tantine nde ake porter plainte. Koporter plainte eza problème te, mais ntango dossier esalamaki, tomoni bamaître avocat ya Glo Olangi baoremercier Koffi Olomide, Fally Ipupa merci, et puis Werrason. Pourquoi faut baremercier bango na soutien basali Gloire abima? Omoni ke bino mpe bobimisaka bato na bakasho, bobimisaka bato na baparquet. Yo oti oloba na ngai boye, na prison ya Makala moto abimisaka bato, otangeli ya nkombo na ye. Ye mpe tata mosusu, moto yango mpe aza kozela akota nde prison mpo ya kobimisa ye, mpo ye charge nango yango wana. Nani? Héritier? Natangi nanga nkombo te. Yo moto toloba, otangi nkombo mo boye abimisaka bato. Héritier. Nayebi nanga te. Po abimisaki Sara Tola na Kasi yo moto toyebisanga kende moto abimisaka bato na baprison, mais akende kotala na prison ya Makala soko cousin aza te, parce que bacousin ne bazolela maki no. Ah, ndeni ye azobimisa bandeko ya bato, bo biso azobimisa biso te. Avérifie, parce que ngai nano nde tovandi boye, t'inquiète pas, ndeko na nga mwa mbuza aza na prison wana. Mpe yo oza moswahili be, yo akoteni? Kongo. Bakongo baza ebele na kati, et puis baswahili mpe baza na kati. Mais so yo moko okendaka kobimisa bacamarade na yo et puis ba n'importe quoi, donc. Bino mpe bobimisi Gloire Olangi, bondima ngo. Nayebi soki epa na biso makambo wana, on a ne fait jamais cette histoire, tozalaka nango te. Oza na bapreuve te, kende komûrir esprit. Namoni mpona nini kombo ya Fally ezokota, kombo ya Fally ezokota, kombo ya Fally ezokota mpona parce que j'ai suivi l'émission de la fille dire que bobeta miziki na bino, bomata lokwa ye bino, mosala na bino ya Fanto afingaka ngai, yo Fanto, yo bazofingana na Fanto. Siko Fanto lokwa Fantomas wa Fanto, Fantomas, Fantomas lokwa alingaka ye te mpo na ye. Donc ça veut dire amwana neti on dirait akanga vie na bango ezotambola bien te likolo na ye, parce que moni zala na ye biso eloko mo Benji moni bato bamando ye na bavérité ke non, tokomi na pays moko boye, olie babelelaka biso, babelelaka Fally, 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 baza ebele, bakutana na baka ndenge wana. Mais biso oza na baimage, ngai nde wana nakolinga jamais na publie eloko moko boye auquel baomona Benji, mais bakokumisa Ken Piana, Ken Piana, bakomobengo Ken Piana facilement boye. Oyo oyo elongi mona Ken Piana te. Bon, na change kombo po Ken Piana olinga ye te. Nani président komi nani? Kolo elengi Lokamba, Lokamba, bayebi ke oza tai mona Lokamba te. Lokamba ya mokuse, yo ya molai, mais bakobengo Lokamba, Lokamba, Lokamba. Est ce que yo osepela? No. Osepela te nini? Mutu yo molai boye, Lokamba ya mokuse, babele Lokamba. Osali nini? Oh te, osepela te. Yo ozoleka no Lokamba, Lokamba. Bato mosusu baza nango, est ce que eswaka bango na motema kena? Ah, noko oyo Fanto, so tozongi kini, finga ye susu. Siko Fantomas. En fait, ono bandenge Ferre Gola so ake baconcert, babelelaka ye Fally, Fally nde ayebi. Siko Marc Aozi, soki ozongi fo finga Fally. Te. Nous interpréter, on doit comprendre bien. Napesi Héritier mbote, Héritier, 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 napesi. Héritier Wata. Napesi Héritier mbote. Héritier Wata. Héritier Lokolo champion, napesi mbote. Lokolo champion. Héritier ozaloba oyo ye. Héritier Wata. Lokolo ozabela Héritier. Héritier Wata. Ye azalaki ancien garde du corps a Fally, ancien. Epe 622 aye mopanzi. Tokomi na biso na suka émission na biso. Mais en tout cas, vraiment, je te dis, Benji, éloigne-toi dans tes idées que non, nde tovandaka boye, Fally mpona kopesa moto mpasi fakanga ye, non. Soit osala yango, osala yango chaque jour, chaque jour, bato baosila. Oyo baokanga wana eza Fally te. Mais yo mo omona nano te neti sœur mo otangi nkombo, akenda avandaka ma émission na nga, azalaka kuna, nazosala kuna, ngai banda kotinda nga na finga Héritier na Ferre. Yo baprésident minene boye, yo bake otinda o ta bafille mosusu, yo batinda yo. Bopacho efficace. Zela nonga asisa na yo président Héritier, yo ke lofinga ye, yo ke lofinga président Ferre wa liboma na mutu. No, ngai nako permettre makambo ndenge wana te. Ozobenga mo baprésident na ya litio te to mpe ya solo mpe? Baza na badeya neti ngai, aza na neti Héritier, deya na ye nani, champion Kanda moke, biso na biso na biso. Badeya. Olivier Chimanga. Mabe mabe. Oh, mabe. Olivier Chimanga t'as pas fait. Accord nani ya bachangeaka, batya masanga mo aza na Belgique, akomuna ekiba. Na abeta misa Ferre, abeta abeta na epa na ye kaka na Belgique aza. Azali. Nani? Nani? Kombo oyo kaka masa na ngai. Oh, manka ozutaka de ya kuna. Nayebi te, ntango mosusu baotosala remaniement, donc nayebi te. Sikoyo tokomona biso na suka émission na biso, mais Mais en tout cas, vraiment, na biloko ya ndenge wana, soki nga aza président lelo, nakosali groupe na nga na président, je ne peux pas vouloir engager des flatteurs ya bagenre wana ke na ye président tosala base moko boye na kokoselo makambo na bao banda otindanga osala chez biso te, toyebi yo te, oza mwasi atalaku. Président, bokeba kozala kokangama na fi wana, bozokangama na ye, surtout akoma mwasi no te, mwasi atalaku. Olingi omata bagrade, okoma peut-être mwasi ya président. Heureusement mpo baprésident ngo baotala loku te, bamona. Tomi na biso na suka émission na biso. Question na ngai ya suka: toyoki lisusu, mpo toyokaka kaka. Yo mpe kaka mama oyoka. Toyoki lisusu Fally mpo alaki lisusu ya liboso, esimbaki te, alaki soki Ken Mpiana voyage ya Bercy, eza ya solo? Mama, Ken Mpiana wana na sina biso plusieurs fois. Ken Mpiana azalaka na président na ye, azalaka na groupe na ye. Ken Mpiana wana tokende Turquie kala mingi. Te, wana bolakaki Amérique, bokosa ye, créer baproblème, bomemi bato mosusu, ekomi sikoyo na tour ya Ken Mpiana, ya tour ofalabi te, ya tour ofana mema ye akende. Nayebisaka la fois passée que non, en tout cas, soki tokomema motu mpo couvrir événement, sikoyo bato oyo baya kuna, mosala na bango nini? Oyebi na etangelo, sikoyo bato baa na Paris, Mige Nyema aa na Paris. Oyo botindi ye na Poto. Mige aka na Angola te, asali bamamuna ya badémarche ya Angola na Poto, abimi, ake na ye, et puis ake vacances peut-être, ta mosusu na kati ya bavacance na ye wana, Bercy ekokuta ye kuna, aza na kuna na tanda ye akuna. Jazz Kavul. Wana yo moto otangi nkombo na ye, nga alobi te. Est-ce que ye moko matie na podium annonce Fally? Monoko nini? Français ya mbwe. Ah, baloba français te? Ngai natanga nai na bacamarade na bana classe na bango, aboma babizoba mona te. Bakatisa mwa nini? Bamona boma. Boma tracien. Tula dikulu tala, donc ça dit na kati ya boma kopusa nsu na mwa fin fond wana. Tozali aya na Kini na 2000, ba 2000, ba 2008. Ako mobilisation ayekamba, miso efungwami, akomi oyeba bato te. Mais lelo aza diaspora. Avec quelle carte? Avec quelle comme carte d'identité? Tindela ye la 3 ans na Western, en tout cas. Aza na passeport. Ndeko na ngai chroniqueuse, natindelo la nayebi ozotangitangi bakombo na ngai na baémission na yo, soit disant yo okende osala effort obimisa nga na prison. Yo nabeta major na bino na face à face, oyebi bien mamwana. Et puis chroniqueuse, yo natindela mbongo, yo yamba na Western, oyo tindela nga sikoyo awa, ototindana, tosala nde tosala échange ya ba 100 $, nga nakomi kombo nde. Natinda mbongo, natindela. Te, non seulement aza na mbongo te, mais akende ozwa yango na Western avec quelle carte? Moi, je précise bien, avec quelle identité? Donc bajomo baya basorte, bajomo boso fi orgue, non, so eza ah, wa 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 wa. Mbangu. Aye moto na ye. Na ye. Ye. Nani? Na leader na bango chante. Ah. Bon, tomi biso na suka émission na biso. Mais je que yo émission no ezalaka ba polémique, hein. Te, rien. Mais rien na style mupe, mais Ah, mupe, mais émission temeleki elengi moyen esila eza te. Tomoni sere na biso moko achange, asengi pardon na Fally Ipupa, alingi neso baproblème te. Bando kofinga, cette fois-ci atangi mpena le king Fally Ipupa premier na biso. Esali bino ndeni? Elena, Elena. Hein? Tino oliaki nzela kobetela bato Elena, okima question te mpo natangi na komba moto yango te. Dis-moi, ma belle, si tu es bien réel. Pekiso elanga mpena ye bien. Deya, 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 nga mpe naozela émission esila te. Il faut répondre ngai. Oya, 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 koya kotala ebe mama ndenge public nayebi yo na États-Unis. Nalobi sikoyo boye, problème te. Yango mpe moto esala ebola na aéroport, nalobi boye. Kasi wana okoma okoma loka chroniqueuse ya mobali. Nalobi boye, sere na biso mo afinga bino pendant temps ebele, lelo ah. Inspiration te. Te, te, tika nano, tika nano bongo. Mais lelo atangi sikoyo ke Fally aza premier. Est ce que bokolimbisa ye, Karine Mokonzi, po toloba bien? Bon, en tout cas, vraiment, je salue tout le monde, bato nyonso balingaka Fally, même ceux qui intègrent. Te, yoka bongo te, répondre nano. Naloba te, même ceux qui intègrent aujourd'hui le rang de Fally Ipupa, en tout cas, je vous remercie beaucoup. Faites un effort. Ceux qui ne savaient pas hier que Fally Ipupa, c'est le numéro 1, ceux qui savent aujourd'hui, bravo à eux. En tout cas, faites le message à tous ceux qui ne savent pas. Moko yo ozobana bato ebele ndenge. C'est là, non? Moto abandi kofinga Fally. Neti nga chroniqueuse oyo naninga natindela mbongo wana. Te, nga nabi oyo abandi kofinga Fally. Bon, neti chroniqueuse. Te, nga na mosusu te, oyo. Chroniqueuse nga tuna, chroniqueuse oyo mobali oyo aza na Paris lelo, nga nayebi na nkombo wana te. Ana bafante na mutu mobali to mwasi. Ana bafante na mutu boye, bato mosusu baseraza deyabi ntango akomamika plante na nini, chapeau na bamomi, babengo nini? Perruque. Perruque. Eloko ezangaka mpo Nzambe nde abota ye na badefo ebele deya na elongi, so amamiki. Nabia tokomi biso na suka émission na biso. Bon, napesi chroniqueuse ya mobali. Sere na biso wana bongoli motema, asengi pardon. Napesi chroniqueuse. Bokolimbisa te point. Bon, napesi mpe chroniqueuse ya mobali wana. Bokolimbisa Karine te point. Benji, okoyoka nga une fois. Keli, bolimbisi. Benji, okoyoka nga. Oyebi, okoidentifie combien de fanatiques Fally yango na Zambie? Okoidentifie? Nga naoloba. Zela nango na osisa. Ah, mais mpona bino boyoka question eza ya bino, réponse ezalaka. Olingo répondre nga. Nazo répondre. Te, répondre nga nano. Ona répondre ba moko. Mpona nini? Est-ce que oidentifie kaka bafanatique ya Fally na Kisangani? Nde eza so tangi komo Karine balongo na orchestre. Oh, okoyi. Balongolo. Nga leki na nga mwasi, paix à son âme, elle s'appelait Karine Liaki. Te, Karine Mokonzi, so tangi balongolo. Karine Liaki akufa, en tout cas. To tangi Karine Mokonzi. Non, mais c'est j'évite déjà de citer le nom ya ndeko na nga akufa. Et opesanga bapasi, naomona neti nde nazomona ye neti bajeune fille baoleka, naomona ye à travers kombo wana, nalinga nango otanga kombo. Personnellement, je peux pas. Leki na nga mwasi akufa. Kombo na ye Karine Mokonzi. Ah, prénom na ye yango wana ozotanga wana. To comprendre ke Dino Laki, soki atangi kombo ya Karine na olongwa orchestre yango, tosisa biso. Bon, na olongwa. Fala olongwa. Bon, na olongwa, naobanga na olongwa. Otikali bongo bani? Ok. Yo mpena balongolo mpena. Balongolanga, tala mapa. Otangi Karine, balongolo. Zana, zana, pesa exemple. Oyebi, bato mosusu bazalaka so aza premier ministre, moko balongola komokonda, oyebi, aomonga compte na banque eza nango, oyebi, akokonda po ani po bulo azali nango, mona aza à l'aise, aotambola bagyrophare na nzela, bani baobengi mo premier. Mais mokolo alongwa, aza na bacompte en banque, mazokonda neti ngai. Oyebi na groupe ya Fally oyo groupe ya numéro 1, groupe oyo eza ma donc c'est-à-dire au sommet. Benji Hero balongoli ngai. Po tanga yango carré. Pona ke kota na orchestre nini? Pe héritier. Bina filet! Napesi mbote place na bi. Zela nano okela mbangu. Otoko kotanga kombo na ye te yango totikisa biso miso balongolo. Te nazobanga omoni na pe bina filet. A na deya na ye moko olinga otikela ngai espace te. Pa bina filet. Yo okobeta pa bina filet. Ah, poni bon bato babeta kuna bandeki. Babeta babetaka boye. Babetaka boye, babetaka kaka boye. Bina filet bato babetaka nani? Na groupe nani ya ya Gez Mawete. Nga natuni yo makambo wana te. Ozokoka kotanga kombo. Mais toloba mama musique yo ozondoki ozongisa nga na mama ya nini. Mais moto asengi bino pardon. Mais est-ce que vraiment nga nayebi soki non biso oko identifier kaka ba, bon ba fanatique ya Fally ya Bandal. Oko identifier yo mpo oza na Bandal. Ba combien? Tosisa na biso émission mpo Junior Liaki akotanga ne Mais te akotanga ne comment nako identifier nakomi kopersonnaliser ba fanatique wana nde mabe. Non motanga bato ono. Nozala olonga pe na orchestre. Zela non. Te olongwa balongolo. Nakokoka kopersonnaliser ba fanatique ya Fally te. Nga nayebi so motu moko mbala moko kasengi. Mais non mais baza baza ba milliers. Cette personne fait partie ya ba milliers ya ba fanatique ya Fally. Siko so obina tanga ye. Obina tanga 900. Nakokoka na otanga 900 900 fanatique. Ozokima mabe. Nakokoka na nga te. Ozokima mabe. Ye mona na bayaki so otangi awa eza mabe. De babord. Merci à vous. Fanatique ya Fally zela nano. Oh. De babord fanatique moko ya Fally napesi ye mbote ye wana. De babord. Alors merci à vous cher internet. De babord koyaka te. Toza na besoin neti bato bakokima pamba. Bon, on Fantomas. On était avec Juno Liaki, Deya ya Fally Ipupa. Ah, ndiye Fantomas tanga zokola. Un ba poulet ya Fally Ipupa. Tomona biso na suka. Obisa biso déjà programme na bino. En tout cas programme ezali que non. Oso lobaki déjà. Oso lobaki déjà programme. Obosani. Nde genaka bino nde tokendaka kendaka. Te, nga naza musicien te, je nga nde. Ngo ayemba na nga te. Nde na place ya Ken wana tokotya mpe kombo no. Ah, c'est bon mais Ken na solo. Yo. Mais Ken so bomemi nga akufa. Hein? Eh! Nga nakende place ya Ken. Aodaye. Aodaye nani? Eh! Bon quel problème? Nga nakende place ne. Abela. Ala patron. Akomikendela ye moko. Ah patron amikendela ye moko mpo nakenda te azela. Oh mais bon Turquie yani. Ba billet Turquie na billet ya France ezaka billet. Bon Turquie bato bakenda bazonga. Mais kasi bongo France bato bakenda. Nga mona le 20 le 24 décembre nazala na Turquie. Ah félicitations tokutana nga mpe nazala wana na okende. Nakende tika mwana nga mobali. Nakeka mpona fete mpona zonga. Nga nakende tika mwana nga mobali aza na test na ye le 22 décembre tokuta yango. Mwana nga mobali akesa test na équipe moko boye. Je dévoile déjà les secrets. Po epesa yango motema. Et puis bana nga aza droit fantomas te bana bazokufa kufa. Tosisi na biso émission na biso lelo tozalaki na bibembe et puis Jino Liaki baoke pa amenize osaka baseke ya mike opesi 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 ma mbote mbote na papa. Oui, mbote en tout cas napesi na Jean-Luc Mukoko, grand prêtre na Paris wana donc vi na Jean-Luc Mukoko. J'ai bien dit Jean-Luc Mukoko. Mukoko Jean-Luc. Napesi kombo na yo te. Oh. So boya kombo mo bokutana na kombo mo Mukoko mais nga napesi Jean-Luc. Yo zala na wana mopanzi. Jean-Luc Mukoko. Oh, Mukoko yo te yo zala mopanzi. Oh. Donc big salutation à nani ya JC Tedaga na Belgique. Napesi mbote na Koko Bangala na Suisse. Koko Bangala mosusu mpe napesi mwa chik na biso. Mais Koko Bangala oyo nalobaka na Suisse. Napesi mpe Koko Bangala mosusu azalaka na nini kota ba Roubaix, camarade Henri Balondo, Dokolos. Oyebi Dokolos? Napesi mpe mbote to. Sreli Mikobi napesi mbote to napesa ba collègue na ngai. Prince Bella, Sreli Mikobi bango bazali beta na Zaiko. Bakenda napesi basalama trop. Bon, ouais, bon, toute la grande équipe ya ya masa na ngai bazali na Zaiko. Et puis je pense que on est États-Unis. États-Unis kasi ko batanga na bosa. Jerry Voka. Jerry Voka, je te salue. Papi Chako Cashman do ya kutu continental donc na minute nde to loba boye. Papi Chako Cashman. Akoza na Kin mais on dirait lobby fa ki l'Australie. Oui, peut programme bien. Ya Papi Chako. Mutu na. Oh. Humanisme ezobenda ye et puis nzembo nzembo mwana mabenga Gino donc. Comment en fait ata papa Gino, mais bon, bref, bana biso, bana Bandal, bon, bref, c'est bon. En tout cas, vraiment, je pense que j'ai assez dit. Mes salutations à Jerry Voka, Stéphane Kazadi, Kelly Lusanga, Tosha, à toute la grande équipe qui a Connecticut, oncle Blaise Nselema, donc et toute la grande ba fanatique nyonso surtout afali na bao bakisama na bato balonga nde bara na Karine. Na bao bakisama na bazolinga baya me baoka soni mpo so na ye kuna tokoma ebele. Mama yaka, ya de la place pour tout le monde là. Les chansons là, donc ça dit, ça fait pratiquement, ça va faire une année que non contrôle ebande ebima, c'est toujours premier dans les hits, c'est toujours premier dans les hits ya mitema na bino. Donc ça veut dire, attendez, bientôt nous allons produire quatre titres ebima nyonso nzela moko. Donc sur les quatre ans, bopona nde boyeba eza nani. Merci vous, cher internet, merci. Je m'appelle bien, bel et bien monsieur Mbouza Ginoliaki, bakanga kanga balemba. Donc ça dit l'homme qui vient na plaidoirie sans avocat, aya ye moko face à face na moto asambisa ye, baargument ezobima, argument pichu mampli. Merci ya Myriam, ya Myriam Wete ya bastar, napesi yo mbote. Merci beaucoup na Peggy Bokele et puis merci beaucoup na Miss Nzao Dega Matériel Sandra Wase Abouba Diop qui séjour maintenant en Amérique. Est-ce que Peggy akosala mwa jemo bote atalisi kaka bato 207 azongi na ye? Eh, akosala yango, akosala mwa 207. Azongi na ye. Nde naloba mwa 207. Fantôme. Nini esala. Merci à vous, sur internet. Odoni olongwe na yo. Ah, 207 ya noir. 207. Merci à vous, on était vraiment avec Gino Liak et salut bien, merci à na jardin na ngai. Toi na jardin, jardin bato tout bacomprendre ki oza jardin, non, toi na jardin na ye et puis face à face awa nde nde makambo. Merci à vous sur internet. Code mondial ya Willy Moucheni, notre vieux Willy Moucheni, ya Willy Moucheni. Loboko epesaka bakataka te. Aza na États-Unis, ya Willy Moucheni. Ndenge oza na Dallas, ana Dallas, aza mingi na New York. E ana New York sikoyo. Amoni yo, ngai nayebi aza na New York. Ya Willy Moucheni, je vais te demander un truc. Ndenge oza wana, okokende mpe kosala bacommande ya ba usine ya peinture wana, mpo bapeintre bazali awa bazozwazwa nkombo na yo. To engage bango mpo bausine na bango ekomi ya kala. Willy Musheni, soki oke osalela biso commande ya ba usine ya peinture elambaka. Mpona bacouleur. Mpo bacouleur. Komona solo. Donc bapeintre oyo bacouleur bayaka kozwa. DJ Riken, DJ Rigen, DJ Rigen, mon frère, t'es DJ Rigen. Abdul. Abdul mpe napesi ye mbote. Bon virus. Napesi mpe virus mbote. Yo, entre bango balokana nani? Na DJ, na DJ Rigen na Abdul. Oyokana na bango? Abdul makasi. Obino ipakete ba DJ tout tokotelema eza mosu à l'aise. Mais aujourd'hui quand même il fait frais, donc namoni Benzema. Ngamoni Nike bani. Bon, ngai eloko te, nga bumba biso tomesana biso na bagift bomonaka bumba muzika donc. Merci à vous, bye bye, à la prochaine. Bon, nakoti na 207, nake kobula. Archevêque, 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 aleka moto nyonso, archevêque, aleka moto nyonso, archevêque Bikulokota. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Lokamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.